Señorita. Eh, mama, mama. Eh, mama. Levántate, señorita. Oh, te quiero, señorita. Oh, oh, oh. todas la gente venga a bailar salsa congolesa. Let's. Papa, nazoluka mosala. Mama nazoluka mpe mpo ozonga mosusu soki mosala ezali kopesa nga nasala. Mama na nga aza malade. Papa, sikoloba oyoki sango yango wapi? Te papa, nayoki sango epai te. Nazotambolaka parce que mama na nga azobela sérieusement. Yango na ye awa soki mosala ekomona meme ata journalier ya pamba nasala papa. Awa mpenza eza te. Awa nyonso tokoka nayebi te soki tozwi yo awa okotya nani panze likolo moto aza te eza te. Papa tosa bolimbisanga kasi nakutana mokonzi soki mokonzi azali okula kisima mokonzi mpo nakutane nasola mpo yoka pwane nini te oluki nanu bisika mosusu kaka pwane okoki kolimbisa nga na bino nakuta na mokonzi parce que lokola yo boyi nakuta na mokonzi mosu akokopesa nga mosala papa te papa nzambe na ngai mosala eza te tokoka na biso awa jean masoka makanda azolala awa bato nyonso ya putu oyokaka wana awa ntango nyonso awa nakosokwani me mosala eza te nakala kuta na chef nalobi longwa mosala eza te Numéro chaussure na ngai mokali yo kosala mobulu baya kinshasa oyo Non, d'abord, hein, longola nga koti wana makambo ya lolenge basi, te je n'aime lolenge pas te ça, mpo moi. ngai na bango motu esala bien te ya te kona elove omona soki bandeni excuse nga mpo na ngai mpo omona bien. Temoni bon ngai nazosepela na ngai de temps en temps na banoya na ngai moni babisongo mpena na kipoto bon eza nango mais eza un peu difficile biso bisongo ezaka meme na ndenge mpe ya propre baboite bon ezalaka nango mpe bamoment mosusu boye mais awa pene eza ekise. Nani nani eza responsable ya malade oyo? Ngai sema cham. Papa nde responsable ya nkolo mwasi. Bon, ordonnance oyo nasalaki ya bakisi, bo est-ce que bosombi yango? Nionso papa mwana yeyo awuti poto apesi mbongo dejà bake kosomba. Papa docteur s'il vous plait yebisa nga verite maman na nga azo bela nini? Euh, euh, maman azo bela AVC. AVC elingi oloba eza euh, accident vasculaire cérébral, c'est-à-dire tension emataki mwa makasi comme awumelaki mingi na ndako, yango nde tension ya maman emati ekomi ti na niveau ya cerveau. Na competence na biso tomoni ke il faut to transferer ye na hôpital mone mpo bazwa ba soins appropriés. Soki kisi oyo natindaki eye, bobengi ngai nasala nini na na kopike ye hein? Mais dans dans l'entretemps olanda nga na bureau po tosolola. Nazwa docteur. Mama Rosine. Mama to. Tala ngai te Sami. Te botika ye. Lala mama mama te mama lala. Lala mama te mwasi. Mama. Ngai mama. Nayaki deja poso moko yango. Apesi mbongo nyonso ya bakisi. Mama. Eh, tika kolela loyo pamba pamba wana. Mama. Boni ndeko na yo? Nani? Dadi? Aza malamu mama. Mais tika toyebi na makambo te mama. Oyebi ke bisengo na poto ezalaka te. Oui, na poto ezalaka te. Nasobi bakisi. Nyonso, nyonso. Nake nasola na docteur mpo balobi tolongolo na hôpital oyo tomona hôpital ya monene. Nake nasola ne bakezwa mpe voiture tochange hôpital mama. Zala calme na ye. Basali eloko olia mama. Hein? Mama olia te eloko ya supu te mama. Pitié, palpiller. Ange siku nyemini na lake. Na kufino na kingu Papa, tika na mambo oswana te. Eloko nini azokolela moto aza kobela. Tika kolela mama, tika kolela mama aza en vie, akufi te. Longola liboko kotia singa wana. Okimbisi nga mpo na abunde. Te. Mama to. Nakeka pa docteur Zoe. Papa lekisa wapi? Moto ya maladi alela, yo susu lela, ça veut dire komi. Papa tika na makelele. Tala mayi ya miso. Mama alingi aloba lelo biso balambela ata mbisi. Ata balelaka yango mpenza balingi kolelisa bato. Non, ngai naza libanda. Non, pa, eh, eh, mama, mama, mama. Eh? Eh, nini? Ah. Sami. Mama. Loba na ndeko na yo dadi. Dadi eh? Nakobengeka so na bino. Eh, loba mama alobi boye. Ayebi kokufa okundi ye. Mama ozokufa te mama ngai nazali mama. Mama po tikolela te tikolelisa mama. Mama nini? Mama azoloba. Abwaki mama. Babwakaka mama te mama. Kena pa docteur nazoya. Bosala mbisa mai, mbisa mai na makemba. Eh mama. Mama kende nde toke bato te papa toke nanu toke nanu na bato bakosomba kisi kaka wa bapharmacie eza ebele fo bakumela boye oza kotala motele moto oza kolela makaya motema ah, lingo etele miyoyi lopangusa yango okomi lokola meme kolela ndenge komba bakusombelo lendo eh somba lendo na tia pilipili ya poussière lokula miyoyi nde kuya kokweyela te Kabila mayali Soki nazali mobali na yo nakotika yo te. Hey! Monganga e! Monganga! Maladi bazali ye okulu malembe te zala calme te mama Mama zala calme, zala calme. Ba malade bazo ebela. Mama, mai ekati. Mama zala calme. Atuni mpo namoni mai elongo. Mama, Mama eza makambo eyaka. Yo likolo balaka itopake. Oh, Nzambe oh! Hey! Mama bendela liloba. Topake. Mama tangela zala komendala kubisi moto amone. Oh! Topela bana na ye. Tope! Natala ye Yesu katengela koloba kuna libanda oyoyoyo. Mama, eza mokano ya Nzambe, mama na ngai. Atikali. Nakoloba nani? Nakoloba kubi te. Oza kotambola boye. Tosombi nyonso te, bakisi yango oyo. Mama banini nini? Mama banini? Mama banini? Nzambe bongeli mo. Nzambe bongeli mo. Nzambe bongeli mo. Bonjour Gabi. Ah, toza bien. Nayi kosomba mwa biloko mo ah. Problème nini kaka? Mama bango akufi. Ebembe epi malelo. Ah. Gabriel talaka aza papa mwana moya kotika ye mpe bongo te bebe na ngai esi akoli 3 ans déjà omoni kaka nakotika ye bongo te Gabi. Nazoketela ye mbongo sikoyo na agence place natielaka yo hein. Obongo ozwa yango opesa ye. Compte na ngai contribution na ngai mama na ngai na eloko te. Merci. Nazoyoka kutu vraiment bien te naa na galerie place biso ba congolais tokutanaka makelele makasi so nakomi ndako na kobenga ona orapele ah, merci bye. Otokufela mwasi bamama bozawa otiki kaka bo aza mutu moko fo baencadre soki baencadre te batension otalaka to kozwa ka mosusu awa ya liboso kutu okoki yango na te bato mosusu ya mibale ye lava yango mpe bango batindaki ye masanga bavandaka bazela ngai bino bozoba kosuba ye akende na nsima una fandi azokonyekolela bamama boza baokipe papa te bozelaka masanga ya bomela vanda ku papa kulutu posa masuba ezali te vanda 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 papa kulutu vanda wapi liloba moko kaka nga otiki nga eloko te sila luka moye basalela papa kulutu eloko moko alia mama bazolamba kuna na bamoziki ne kuna na nsima nalobi bolukele na oyo ya ye estce banda mama akufi alie nakolia te je suis papier Kasi mongo esi bapesaki baki bongo ezomonana te na badepense ebele ebele tosali. Donc ofanda nie te ifo olobaka bato baza ebele bakoka yo nde ozoluka mbongo yo moto obimisa yango wapi mama baolamba kuna nsima bato bato bake kuna mama aza kuna te aza na bar bie bazolamba kuna biloko biloko bazolamba bazomela na bamoziki na na bar oyo yo mpe kanga mpe monoko biloba loba sikoyo matanga ezali awa ye ake komela na bamoziki na ye Na kin mpe ezalaka nango eza KTG habillement nakoki komemela oyo bakoli bakila pampamba na, na avion quoi pona sala choix sala choix sala choix na yo chéri moni robo ete okota robo na sepele nango makasi robo senenga pinita na robo motike robo ebongisaka eta natai matantine natango apona bosana te po te naomona deja D'accord, chérie, viens. Oh, na poto na tika mama alakisa. Na tika na poto ya biloko ozokende likolo kuna. Bino bozwi yango ndenge bino mpe bwaka lokoso ya. Ya isombela mpe o. Ah, la la la. Sombela mpe o pona lingi yango mingi kitoko makasi. O na na memela yango mpena me namoni ngai bi bon na kisasa na kozwa na ngango. Obiki nde toya fozo mpe na baleki mpe bilamba. Mpona moi baza biloko ya bien. Kasi attention na bino yo na vie soki ozwi chance na yo kangama nango leki lingwaku nalobi kotanga makambo na bango te leki leki yo zwa part na yo biso tofandi nete bozo mbongo mbongo nyonso bokozwa ndenge nini ya sami masango ezala oui te mpo na bakazi na milangi topesa yango 20 dollar basimba mpo na ndenge tokomela mpo tokozongisa milangi bapesa biso tautologie oyo nini soki napesi 20 dollar okozwi masanga yango ye nango awa opesi mutu bouteille ofongoli po soki opesi boye misu bakozwa batiango na basaki bakei nango na ndako apres ntango okezwa 20 wana baboyi ozoka nde nazolo noki yaya bar nini yango ezosenga 20 dollar kingabo moto eza na bausine ebele ebele milangi etondani awa sila mbongo ya yo mbongo ya yo ale botika kaka monoko sami oui papa nazo samuela ndenge nazali awa naza komona motema bakatudia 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 mona kote mosusu motu motu naza na posa namela mwa miliki apres batinda ata mwa ndambo ya lokoto mpo na bato Bakamaradi nango bavwandi pa ya mama na mambweni. Kote ya oh, papa. Kote ya mama na mambweni. Batinda bango lotoko te, nasombi bière. Ah, bango nyonso bakomela bière. Sikoyo mpo na miliki, lava 50 dollars yango olava. Longola 20 opesi kuna mpo na masango. 10 oye opesi papa kulutu po asomba miliki po amela bi azoka motema pasi 20 oye linga yango. Toke lava lakisa. Eh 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 yoki. Mais basomba masanga tu eza possible. Eh ngai o mwe fenge. Lokolo yuki mbongo alutelemi. Bakende bango mibale ko. Etala matako matenga mazo. Balubaki na lubaka mbongo makasi te. Pardon mama na basusu makasi. Mais bosika papa tani. Kokweya nzambe. Kujenga na luse. Matanga eza ozomema ngai. Ozomema. Vertige. Toke boye, toke boye. Toke nanu boye, mama aza kuna nanu basalisi mama bipe ngai awa. Okei wapi Samuel? Te papa na mama papa okoki kokweya te. Balobi mama benga na zwaka tipo papa. Fana ya makambo ezali awa. Nazotala kaka bazolanda. Azoya. Soki lava ya kabola na masanga. Je suis éparpillé maintenant. Omemi nga. Omemi nga. Bango mpe baza na professionnel na bango. Ya yo nini? Yo oza quand même na famille na yo oza punda na bango te. Na, na note ba calcul nyonso banda hôpital oyo kokundela bango mama makambo nyonso ah bakomisi lokola nini servitude oyo asenga mbongo nini oyo asenga mbongo masanga est ce que mambo ozo basili ozoye bango ozoye bango na ndenge bango te po aniasa mais eloko ozomona na clair bo pendant ozokosa liboko na poche ozobimisa ozo dépenser combien donc lelo olingi oganga mpo omoni nga lelo nakomi komona mwa 100 francs papa na biso akufaki ana akundaki ye yo tobisa ye mbongo sikoyo lokola ngai azokunda akufi aza nani mama kulu na biso moko ekosala nini nalingi babuzoba wana te likambo yango osombi ya yo nini ya bango mpe mwana aza yebisa ngo ke dadi aza na kati ya kisasa yebisa ngo ke dadi aza na kati ya kisasa tata na yebake mwana azali azosala eloko moko te ya yo nini osombi ngambo yango oza nyonga dadi yo na mama banda alobi motema na bino ezosimba yebisa bango nakoyebisa bango te sila sila Soki alobi te, biso tokoyebisa bango. Soki oyebisi bango te, biso moko tokoloba bango. Boloba nini? Etali bino. Vérité ko. Bosavanga mona koloba ngo siko. Lea. Lava. Pardon, boya tosola moke. Tokeka tokeka tosolola. Boya. Mama pasa bobongisa bakoni wana bien mininga nyonso ezozwa bato awa bato poto baza awa na ba japonais bakisaka ah, mama mlo pampa batanga bato poto batanga yo professionnel yo kunda nani ya japonais kunda nani otinda eloko nini Lea yo oza petite sœur na ngai zala na courage ndenge moko mpe na olava likambo nazobisa bino sikoyo nayebi ke kotouche bino bokoki kopedre nanu mama mais soki nameki koloba bino likambo oyo ngai personnellement na ngai naloba te nazala soki topanzi matanga nayebisa bino mokolo kaka tozwa esango na hôpital ke mama akufi ntango bomona ye nakendaki pembeni nabengaki poto nabengaki dadi nabengi dadi nazwi dadi te nazwi mwasi na ya mondele alors mwasi na mondele makambo ayebisaki ngai nakoti yango doute nandimi te alors nasali secours nabengi camarade na ngai mosusu mpe tozala ne na paris bayebisi ngai ke dadi aza na kisasa na minute oyo ndenge tozali awa bapesi ngai meme numero ya dadi ya kisasa yoka ngai nabengi dadi nazwi dadi epuis place azalaki yoka miziki nayebisi ke dadi na minute oyo ndenge oza wana ozomela masanga oza na kisasa ayebaka ke mama oyo abota oyo mama top akufi to na minute oyo mama nazo ya kokufa dadi akati nga telefone ti toza na matanga ozomona moke moke nazomeka telefone nazobenga dadi limero nazoleka lisusu donc dadi aza na kisasa lava grand frère na bino grand prêtre na poto dadi moto ape abakiseli nga 3000 dollars na vacance na kini mama nakufi ya dadi na kisasa nabengi ya boko ko asala te réaction te bozala calme nga lokola nazali bosala kaka lokola dadi azali me nga na dadi tokokutana esala rien mama poli eske mama poli lava lava azala mobali okozonga boye papa mona ozolela susu tokotika kaka te makambo ezeleka liboso lisusu mawa motema likambo nini yango balotika bongo yasami likambo nini tokopema te mama tope likambo nini okopesa bato mpasi na motema likambo nini mama Fana place, fana place non. Laveroleka na ngola. Eza nini c'est déjà parpillé c'est standard. Likambo te nayebisi na informe bango eloko. Okolela pe te olela nini? Papa nde tozoloba boye. Esami abengi biso kuna alobi Ye dadi azawa. Depuis mokolo mama akufaki ye dadi azawa. Nayebi te mama akufi aboyi koya. Dadi asalinga pio na Je suis papier. Je suis papier. Mama na yo moko ya dadi. Mama na yo Je moko. suis papier. Je suis papier. Je suis papier. C'est standard. Bakoma basunga bato bato ya poto. Mama na yo moko ya dadi. Mama na yo moko. Eh, dadi dikambala ya dadi. Ya dadi motema makasi bo likambo nini ya. Bato bakoma kokunda bato baprofessionnel yo professionnel ya ndenge ni loko bien nini. Yebisa biso wuta wapi. Mama na yo moko mama toka bokoli bana na ye. Esili papa. Otika ye, otika ye. Esili te lava eh? Ozomona nga te lava. Nayebisi nga bi lava awa papa na mama na kufi. Na po omona ye retard. Nazalaki kaka ti nake kozwa bambongo atindaki wana atindi 50 dollar wana contribution na biso eh? Epesi ye. Nakei nanga. Kaya ezali awa te. Hein? Papa tomonana eh? Nabimiswa. Lea. Aza éprouvé, mama kenda kuzana. Papa kulutu vanda koya kokwea oza moto attention te. Kukwenda meniko. Esika moko kokwea nani olie te papa kulutu oza moto attention te. Yo kopesaki elaba. Sila yaka nanu. Sila yaka ko. Nazosala nini? Yango sami yango akokipe nga te banda vaida matanga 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 ngo boya. Yo yebi ye, yo yebi mobali yango. Bongo sila nga na bongo mutu na photo. Mobali na nga moko. Omoni yo te oza pe makasi lokola meti. Omonaki yo te ya photo te. Eza ndenge moko. Likambo nyonso kosala eza famille baza mibale. Ozoka bien tokolela oyo akangami kuna ye te matanga ezali ya mama kulutu ne. Bon nakeli na bino bien nini yango. Ngambo. Sila. Nana na mama kulutu na nga te. Ayewo ayewo kufa Sila ngai nabomi libala na ngai mpo na ndenge oyebisaki ngai lelo komo change nga face bo mama na ngai. Les uns se confient en leurs chevaux. Se confient en leurs chars. Mais nous nous confions en l'éternel. Bano babambaka mabanga bakanisi nga mutu naliaka ye. Fombolela ngai fenêtre. Oh, Nzambe. Ubimaki kala uvandelaki awa mama. Eh. Yango nakomituna semeki na ngai akei kaka boye topangani ya mesana na ye na bobo tokovanda na bato papa alobaka te nde tofakonde kaka boye nga soki namonaka kisasa oyo ezalaka mpo na ye na mobali na ngai alobi te ebengisa leki no aya kisasa amona ndenge kisasa ezali ndenga nazwaki makolo na ngai nalonge kuna na kili na ye yawa lawita bakei yoyoyoyoyo abalobaka na ye te emeki na ngai avandaka na ye kaka kimia o nayebi te na mboka wana akei soki bato bazalaka ndenge nini yoyoyoyo lowi lowi okotelaka ndeko na yo topangani abundaka te soki omoni mwa makele esika aza na baninga oyo akuna okotelaka ye njambo soki bayaka te akotela bino me nayela tala semeki na nga ndenge akoma oyoyoyoyo semeki na nga akufi lokola moto aboti te ilo basuka kaka mamamba amba ngai nakufi lokola moto aboti te bana bakundi ngai te tadi awa na kisasa akotika mama na ye akufa kaka boye njambe oyo bilakeli nini elati makaya e makaya na mwasi na ye bakabwanaka te papa o makaya na mwasi na ye eza ntini na mokaba o omona oyo na liboso oyo na nsima. Atala na mokaba ye eh, kaka ndenge nazalaka na lowi eh. Bakoma kobenga biso lowi na amba o makaya na tope oyoyo eh, nzambe Top, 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 yeah. Ata wapi, ata na Londres, ata na France, ata na Suisse, ata wapi, owendaka proi dadili wafutuka proi kote nyonso proi na proi bamindeli bako bakumona yo kaka proi bango nyonso proi na na proi kote nyonso luba ngai te dadi luba mokongo oyo uta awa te luba ukutuka proi papa nini mama nini eloko te nzambe tala lava o tobozelaki ata mbongo alava te mpo na nini lava pasa akoli te bozala bato papa ye za na motema mobali motema bomoto si bakundi deja moto esili biso matango banakondi jusqu'à quand ngai naza mobali nabaki nakolela suki lokola masi bakundaki esili esili nakosuku wana ozosusu makambo lokuti eloko te meyo ozole lokuti eloko te lokuti lava soki ezalaki yo kokoka ngo te lava kokoka te. Et dans ta main, juste juge, justifie-moi. Qui m'empresse à chaque instant pour que Kaka kosala makambo ndiye donc oyebi ba situation totika na Afrique. Baninga na biso toya kokutana bango na poto awa batika ba immeuble na Kinshasa ba parents na bango babongisela bongisela bango makambo. Biso toza na eloko te oye na Kinshasa mama na akufi babengi oye te. Sikoyo Yesu okofanda no nie na poto awa. Naza na likambo te. Nga nasali devoir otindaki ngai donc nayebi te. Oui, allo daddy. Nazo ya daddy nasilisi déjà. Mais nga nazongaki na, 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 na appartement na ngai nabongama te. Na olingi osilika su ndenge nini daddy? Condition eza wana nga nakomaki na immeuble na bino kuna. En tout cas ezali vraiment en secret na basoda. Ezali vraiment en secret. Nayebisi yo ke meme ba congolais mosusu oyo bafanda na immeuble na bino wana moye babima eza te. Alors solution nga nazwi boye mpo na yo eza boye. Nazwa kotikela yo 700 euros wana mpo yo moyen okoma meme na immeuble kuna eza te. Bambila mpenza batomboki bapanzani mpenza donc na coin nyonso. Ka nde na dadi. Mais eloko nini ya valeur oyo oza nango na ndako kuna oyo eleki bomoi na yo? Yo yaka poto yaka na eloko. Biloko tu tosombi yango wana mikili ti. Courage na yo oza courageux. Ndenge moko pe kaka soki okenda na Chérie, boni ovandi boye ko? Hein? Nini yango? Atako ba prière yango pe eh? Tina na kati ya ba boîte boye ba prière. Ah. Okasi naza na esengo. Okasi naza na esengo, nini nafandi na esengo. Esengo oza na esengo te ndenge nini? Hein papa? Mbongo nyonso nasimbisaki yo oyo totekaki lopango. Nasimbisi yo. En attendant tolongwa na esika wana eza epa na yo. Olobi ozokende kosombela ngai lopango mosusu ya kitoko. Soki oza na besoin ya quelque chose, okolongola kaka na mbongo wana te. Mais l'essentiel osomba kaka lopango po tala bana ndenge bazotungisa nga. Mais yo oyebi bien, oyebi bien que bato ya poto il fallait baya awa. Tokomi nde na suka mbula, babayiki ke na seminaire oyo bakoki kozanga jamais. Baza ba partenaires oyo ba soutenaka makasi. Bazoya 5 personnes mobimba ya delegation baoyo bazouta kuna na poto bazoya awa. Sikoyo bonani yango oyo dia bientôt awa poto baya le 27 déjà. Nayebi oyebisaki nga nani Robert ezalaki Robert Masasa, Nana Masasa, ezalaki frère Semabi, Augustine Ngali na mobali na ye Bienvenu Deniki. Bazoya bango nyonso 5 awa. Sikoyo na oyeba bango ndenge bato ya poto baliaka mingi. Sikoyo mbongo epesa ba 20 dollars 30 dollars na osala yango nini? Olukela bango esika ya kovandisa bango yale mosusu bakolinga kokende na bafamille te. Mbongo wana papa oyo eza epa na yo wana soki olongoli ata 10 000 dollars osaleli bango ba dépense ekoka te mon cœur. Et dernièrement Samy atindi ba bilamba awa ba veste yo ozwi opesa nga ba bilamba ya bana mike ba Nayebi papa atindaki epa Mimi la ifeta nakenda kozwa yango te yo Mimi apesaki nga naya bana nde mobulu eleki. Anse alataka ba veste nga nalataka ba jean. Lelo nakanaki mwa mbongo ya lewa. Nangi nosombeli eh, biloko ya kolata baveste mpona tala kaka baseminaire fo ela bien la bamona mpe mwasi mobala moto maneti na ngai ebungi maneti na ngai miso wana ebi ezalaka na argent ebungi ndenge nini mobali na nga ebungi ndenge nini ko papa kamoke na nga sukali nini ebunga simbanga be obika na ngai na eloko ya nzambe ah. nango awa ah, boli bozo banga nini tolia nanu epa nicoleta awa eh, eh, nicoleta tala ye esika na ye nyonso omoni te bakomi kuna tableau eya na makako ya mosaka ya mbika eya eloko nyonso maboke ya mbisi baoyaka kaka nicoleta ifo osalisi nga bamisala bongo sikoyo lelo ya na bino ya mobali mpe atinda bino te ke boluka mwasi yo oyekaka kosalisa nga bamisala lokola mwana mosala na bino na yo na leki na yo bozo ko utiliser nga osenga bodi na pesi osenga bona spesi na age oyo yo osali ki adultère na photo mutu mpo oyeba te mais oza moto esprit wana ozobe na yango adultère ah, bongo soki ozo olinga okotisela nga nini olinga okotisela nga nakotiseli oyo oyo yo tika mocodo oza moto ya bamocodo moza mocodo te yo momi ya libala ozopanza garde na photo moto oyebi te na photo ozopanza garde otravailla trop obeta bamatch trop oza sur il faut bebe moko spirituel ya moke moko abimi yo te kasi babebe spirituel nde basukali na oyebi kende nzambe akofuta yo na oyo osali e nzambe akofuta yo nzambe akofuta oza mwasi lokola ngai okofuta mama okofutanga nini okofutanga nini okofutanga eloko te eloko te eloko te ayebi nga te ayebi ngai te nga nabukanela amuka kopanza gate kutu moto kutu ayeba ete azopanza gate na vandaka ndenge ofandi wana fo momi yo mo obomi libala na yo otya motema na foto perime perime C'est quoi Gabini Qu'est-ce qui se passe Gabriel Hein mama na ngai mwana nga bandeko mwana nga mwasi judite nzambe mwana nakokufa na ngai nzambe na nga bana ngai nzambe mboka mopaya pasi nzambe na ngai mwana nga mwasi alo judite judite mama judite bani ndenge nini yokufela bana ngai nakufeli bino te mama na ngai judite bani ndenge nini mwana ngai e mama judite ah mama na ngai eh. ndenge otikeli mwana kende kokweya ndenge wana ya comme il faut la surveiller bon ah, euh, Judith botika na kolela bino mpe na tozwa solution oh. est ce que bokogarde corps na, na, na morgue te comme ça biso tosala tout tozwa visa na bango po toya Gardez les comptes, un instant. Est-ce que Tokozwa visa facile. Atindakaka mbiso yo jato kozwa Ma, yebisa yo, yebisa yo. Judite mwana ngai etika kolela papa. Mais yo solo kosone ndenge nini, hein? Sema apesaka invitation mama na ngai naluka visa na ya biye ezali papa no aza na mbongo na ye Judite. Eh, ngai yo obengaki bamama leki na yo te. Paseka Doris eh! Doris botalelanga mwana na ngai lema botalelanga mwana na ngai ye moko mutu te na poto ah boboka mwana bino te mama na ngai ah nzambe nakokoka te mwana nga afandaki na yawe eh ketia ketia nga bakufelaka ye Ketia, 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 na biselanga na poto tomonana Ketia. Kwa ya monene awa biso moko tolia nguba yeke nosomela ye mpe. Ah. Oh, c'est trop. Quand on parle de lui, on voit sa queue. Mama, lukela biso solution. Soki tokolala awa te, lelo lukela biso solution. Tokolala awa te, lukela biso solution, lukela biso solution lelo. Kokende te mama, zala nde, zala, zala. Okie tokende ovanda esika potre, ozovanda biso nyonso ofanda epa potre. Yo olingi obetanga? Naobeta yo te. Betanga kasi. Eza raison te mama, kokima raison te. Biso nyonso lelo apotre kobokola biso. Yango olateli nga boye? Kasi mpe ya kobetanga ngai so nazwi apotre mama, babasion nyonso kotika na nzoto apotre. Mwana nganda asali bino nini? Mais azolia mbongo na biso, toloba te, aye komi dodela, azwi libulu ne awa. Lelo nga soki nazwi ye akomi Nalobi, esika auti. Mbongo nini ale? Lopango eza monene te. Mama, escroquer oto. Lopango tokuti na masango, bapondu na kati. Ndako Bakolisa biso yango te. eza dini na ndako na biso. Wana tina Touti na- na ndako na dini na ndako na biso na mbongo ya dini na biso, tozomona susu clair. Akotonga. Atonga nini? Babriki wana nini? Aza na nani epano toyebi te, aza na nani? Azali Yebisa biso. père spirituel Makambo na ye. Eh, makambo Makambo na na deja mama. toyebi. Na age oyo posa nzoto olati yango lokola moto Lokola apakoli mafuta sonzo. boye, boni boye? Bino okati nga nalembi. Nasala nzoto. Eza droit na biso. Eh, eza mbongo mwana na ngai moko. Ezalaka ba miseriere akomi sikoyo epave yango eza awa, mais yo komi teti sikoyo ndenge nini? Mais sanoki eza na lomami te, kaka juste pe na Kingabo wana na sans fil. Eh, eza epave ya trafic transit moko bien ya pembe. Ça va, naka juste na coin wana. Mais toi yo oke école te, hein? Oke classe te? Eh, mama na yo oyoki bandeti lokwa tournesol yo otuna classe, okotisa nga classe, omona bato ba dipo dipo bazali awa yo. Et puis ozobela, hein? Mais bolukeli kisamela. Boma yo nde kolenga baka. Chakuna, chakuna, chakuna. Yo yo, tika ye, tika ye afanda, tika ye afanda, tika ye afanda. Bano batomboki paster kaka koswanisa swanisa. Mais bakomi ba les arides, hein, oyo ekomi ekauka. Yo, les arides, les arides, yo. Nsima te boyo. Nayebisi etikali moke yango naoteka nango mapa na poko ya lelo metala. Nga nalobaki na yo mateka moninga akoluka tolia. Tete manteko etikali moke na poko mapa etambolaka mingi, sikoyo ozwi olia yango nyonso sisi Nga nalobaki otikisa na sha pamba awa. Mwana si nga napekisaki yo te, mwana nalobi na yo kozwa mateka wana te, moninga atekaka yango mapa, osilisi otiki sase sase mpo ateke sase wana, azwa sase atia yango na mapa, bato bazwa. Mobali azalaka lokoso te, mobali aluka. Poso lobaloba mingimingi bondeni papa omela ti te, papa omela te ta banzinzi baoya kokota na kati. Je suis palpier. Ngai nalingi mbuma. Papa talaka mpe ata na mawa po papa. Standard. Standard oyo. Tenda fond poussière wana etikali moke na poko tolamba yango na pondu, mama babuka na bilanga awa. Soki tolamba yango so na ntongo oyo na poko tokolia nini, eh papa? Ah. Ngai nalingi mbuma. Standard. Quand même je suis éparpillé. Papa yo oza ata na mawa te, baza balambela fond sikoyo na ntongo boye olia bongo na poko tokolia nini? Chopi. Chopi tangu salaki toke kusumbila kalamela. Chopi. Salaka makambo okangi. Chopi tangu azalaki kasumbila kalamela. Botika kolia na olia mpe suki botika kolia. Leya yaka, leya. Yaka ya mama, yaka kasi namela. Yaka namela. Yeye yaka namela. Yaka tatu nakamati. Yaka leya. Mikonisi okomaka soki bato balinga medecine te ofo bandaka kolelela. Esili kasi. Nasi natindi mwana wana kende ofumbela likaya bongo balembela kolela. La mère la bien, la mère la bien. Sikoyo okomi papa yo okobomisa nga mpenza na kati ya ndako oyo. Okobomisa nga papa fotika biloko ozosala wana. Ngai nalingaka na nga mwamba bino boza kotia manteke. Namonaka ngo lukula mijojo. Lukula kutika bwako eza na monoko. Oyebi accident ya tipika wana bato bapanzaya dadi na nga bandeko na ngai naza na esengo komona yo. Je suis éparpillé maintenant, maman. Vanda te. La batika ya dadi kiti. Courage, courage. Tala kaminyo ozwa basaki wana ye nango. Ese joki mukoni nyo. Tala basaki aye nango bonga ya mukoni. Aye dadi. Kotoka mwana kozwa na aéroport. Je suis éparpillé maintenant. Eh Nzambe oyo. Vraiment, c'est l'hippopotame. Mutuka motikeli yango. C'est-à-dire Mais awa kamine ekomaka tala eloba direction etiki kamine mpona kozwa biloko. Kasi tuna ye ye wana avandi tuna ye yaya na yo te. Bamiyibi bazali koto oyo. Dadi. Kenda mbangu na esika. Motuka etikali wapi? Mosu otiki biloko na hotel fo kotuna ye mbozoloko na hotel na prince Mais ya maboko ezangaka te. Ata atiki na hotel, na hotel akotika nde ye ebele. Mais ezangaka te eloko mwa eloko akosimba boyo akoya akopesa yambo azwa oyo ebele aya nango. Majamba ngala ngulu. Oh papa. Akuyambila yango nini? Papa. Si tokundaki na biso déjà. Voilà. C'est déjà papa, hein? C'est l'hippopotame. Hein? Toluki baleli awa baya kolela awa moto amonani te. Ngonga akolela esi eleki baleli bamonani. Vanda na yo mpo osi tokunda ya sala ekeleka na. Loba na yo mama. Papa limbisanga naza mwana yo papa. Nazwi baproblème na poto papa, na comprendre te papa. Ntina omona ye boye kozwaka nanga nyonso yango papa, na comprendre te papa. Bazwi nga kaka mbala moko papa. Vanda. Telema, telema. Telema ya dadi telema ovanda. Nga nsusu kitomela papa. Telema ya dadi bongo eza fin du monde ata yo moko. La vie continue. Certificat de décès mpe yango oyo numéro ya tombo ezaka awa nyonso. Nyonso comprendre te papa, makambo nyonso naosala eza kosemba susu te papa. C'est l'hippopotame. Maintenant, c'est-à-dire, donc, je regrette. Mbongo ya ngai nazwi na kati lupango. Lweka natindi yo na putu okoki kobala mundele. Hein? Papa. C'est éparpillé. Maintenant, toi, tu es éparpillé. Qu'est-ce que moi j'ai bénéficié à ton corps? Papa nayebi te diabolo nini aza kolanda nga. Non, tu es venu à Nalobi, eh, Kinshasa. papa. Tomoni yo te, mama akufila na ye. Toboyi te ye alobi ke azongi ndenge aza bo aza na eloko te ya dadi bafamille nyonso na quartier mobimba bakoma na baprofessionnel na bango. Professionnel Ozomona, comme toi. bakoma na bampunda bango bazosalisa bango bazala na poto baotinda bango biloko na quartier basi baseka biso tokoma totika bato ya suka na quartier mobimba. Malheur. Awa esika kolala eza te. Lava alalaka na etoko atie atie bacarton atie etoko likolo. Mbasa, Nga momusi nanga nalalelaka mbasa, so nalakisi yo etoko te, mbasa. okolela. Papa kutu place azo chambre na ye alalaka etangaka mai yo olala place nini? Un professionnel comme toi, vraiment. Okuleka na baémission ya Zakari, baémission nyonso yo. Baganga ba soki babwaki soki bapele pete ba ulekaka émission tutalaka banda kobenge pele nene pele. Printe soki printe wana. Ça veut dire sikoyo un case de Mapuya. Tu es venu encore pour chercher ici. Oh, chambre papa na chambre no etangaka na momusi no ezala na coin moko boye ye deja olala obiango aleki olala soni na quartier bakoseka biso lava na quartier bakoseka biso lisusu ozongeli biso lisusu yaya ozongela biso ata mawa te. Omoni bapantalon nga nalataka na mesa nanga boye donc bayebanga déjà boye. Nga namoni yo ozongi. Ezala mabe te mwana akendaki koluka mpe azongeli biso. Mais dadi bandeko na yo balingi yo mingi. Nga nakanisaki kokɔta na yo mokolo bakomona yo ekozala nde etumba awa. Mais namoni bamoni yo bayambi yo. Veut dire mosapi oyo ekabonaka te. Mais eza pasi ye papa. Na mokili baloba zala na likambo na moto oyo azali na bomoi. Mais na bokali te. Po bokali azalaka ntingi okende boye aza na yo ozonga boye aza na yo. Bokali yango su nini mpo maleka. Bato bakufa te. Lingala yango ya bino ya pasi pasi boye soki oyoki nalobi lika kaka toleka nzela wana mpo lingala eza pasi. Mpo oyebi ndenge nini ya koluka bokali te, okokende wapi mpo oluka yo osolola na ye? Mama na yo ntango azala na hôpital, ozalaki na Kisasa. Ngai namoni mama oyo, mama oyo ya mokolo nani oyo, mama oyo ya sanza sanza bakombo nani oyo? Mama Eh, ye wana mama Abupia na mwana na ye autaki na mboka mindele, bakolobaloba oyo dadi azala na Kisasa, dadi ngai nakolanda bango. Ozalaki awa mpe mama na yo akufi, Nzambe omonani te. C'est l'hippopotame. Eh, liloba ya suka mama na yo akenda nango, akufi lokola moto aboti te, akufi. Yo dadi okundi ye te po ayebaki ata ndenge azalaki neta wana na hôpital, ayebaki ke yo oza na Kisasa awa. Dadi, papa, ata ako bazalaka motema makasi, mama oyo abimisi yo na mokili, papa, ndenge ngai nazali awa, ndonga alisi mpenza akokufa. Ngai naza awa na mboka oyo, mboko ndonga alisi azali mpe namonana te wana mpenza, nasala tulubele na motu na ngai. Alobi nini wana? Yo mpe yasami mbongo mokolo nini? Mokolo nini? Tika kutu koloba te mpo oza moto Tika, tika. Bokamwa ete azala na raison nini wana, milimo nde ekola. Oyebisami kota kolaki te, yo babalaki yo kobala, ozali semeki nanga, moyibi te. Oyoki? Boni? Samuel wana azalaki mwana moko, ntango kola miso makasi, akoki kosala mpe aza capable. Mabe soki ezali Oke wapi? Oke wapi? Vwanda. Kolala matiti oyo koniubuka okei. Ezali ndako na yo, vwanda. Eloko nini ezoprouve minoko mbula ekobeta lelo? Ta likolo, ta likolo eza. Nalobi vwanda. Jambe o Kisasa e. Yango oyo esila, esila nanu, esila. Omela mpe wiski mingi ya poto. Kasi ebi premier miracle ya Yesu asalaka, soki esili te tobima te. Te, kasi okoma olango te. So na langu nayebi olati lamba mwindu, oyo eza mwindu. Ah. Kuti eza wapi? Apôtre. Tiana pembeni oyo tokosisa yango. Obingi eloko esepesaka nga lokola tai na yo eza te. Solo. Tai nono ebomaka nga, facile à garer. Omoni yo oyo, soki namoni yo boye ko, nazomona mbala moko reine Ester oyo ya Bible. Donc oza na babote ba reine Ester, hein? Barasi moko nde basala yango mingi te, asala yango kaka mbala moko après un siècle, asala yango mutu moko après un siècle. Ngai nde. Eza yo, mama. Bango te. Oki pongi eh? Kasi likolo kuna place ezali te, hein? Tokende. Ya Gabi, mopepe. nga nabombela te, fona biso makambo vérité. Obi na église awa, zala mpenza prudente po basere bakoma kocombattre nga makasi likolo na yo. Bayebi kinga naza wana banda na botama, banda bakatanga ngenga, nayebi ndoto mwasi mosusu ta part yo. Kasi likolo kuna esika ezali te ya ya Esika eza kuna. iyo nautaki mataki ti, kasi ngai okosaka na ngai. Oyo na kamundele. Hein? Kamundele oza nango deja. Kamundele ezali, eza awa. Po omoni, Gabi, fo oyebaka eloko moko, oza kombati makasi na église oyo. Nga ndenge omona nga, banda na botama, banda bakatanga ngenga, mwasi na nga liboso oyo ayeba mboka na nga eza yo. Mboka ndenge nini? L'authenticité, l'authenticité. Doyo noza ngai nde. Mais eza yo. Et puis nde eza na bapesaka nkombo ya Saint Paco kasi mpo na nini? Chasteté, nga na chasteté à l'Éternel boye, yo nde moto oyebanga bongo. Eh, mama, nazwi grâce na vi na nga, namona bongo te. Yango mona. Moto liboso eza yo te. Et puis nakoma communiquer même badon spirituel. Non, nafungola nzela te. En tout cas, apôtre, oyebi ngai nalingi yo makasi. Apôtre, nga nakosoutenir yo à 100. Papa so aza mbongo te. Oyebi Judith te? Ah, yo mosala makambo akenda poto. Ndenge naza bien. Aza bien ndenge aza, mwana oyo te kokufa. Donc ndenge eza wana, fo badédommage mbongo ebele. Eh, akola, ako mokolo. Ya solo? Eh, mwana oyo te kokufa, so omoni kutondi bato kuma monene afungwama. Mwana nakufi, abotaki? Mwana akufaki te, akweyaki na escalier. Sikoyo nde eza, fo badédommage mbongo ebele. Donc nde naza awa, donc d'ici là fo mbongo nange ekweya mpo jita bifongo nakende, po aya na basusi ya kokufa nde bapapa badécider. Zela nanu. Nakende. Badédommage mbongo ebele? Ebele ko, mbongo mpenza te. Mbongo ebele? Mbongo mpenza te, eza mpako. Sikoyo esengani. Kasi nga fona voyage te. Mais soki ozomona te yo okende boye te hein, quand même Gabriel. Te, nga mbongo na nga ezoya. Nde naza boye. D'ici là mbongo na nga ezokweya na mabele. Donc tokosa ata ba 3 ba 3 jours déjà mbongo na nga fait kweya. Ah mais soki boye loba nakende priorité mbala moko po omoni makambo boye ya makambo ya efesama na couple po na olinga te okende kaka mbala moko wana ya poto ya poto ya poto. Kasi nga okenda kuna naza na luka moto ose opela sûr akosala nga ba démarche na nga bien nake mbala moko. Mama kuta alingi nazwa mbongo nasomba nango terrain. Eh Gabriel bandaka tofandi nga na boyebi ngai te Gabriel. Mais ngai avant na banda mosala oyo ya apôtre ya église. Mais ngai nazali moto andoti na bato ba voyage. C'est vrai. Ah, j'ai fait ça là, donc plus de 5 ans oyo nasalaka yango avant banda ministère. Guy Pabli to aza na poto lelo ngai natinda ye. Baza mo ebele bato natinda na poto kuna baza ebele. Mais Gabriel makambo ya poto, makambo ya poto, on ne peut pas donner ba documents n'importe qui. Yango problème naza nango. En tout cas nakolinga na se sacrifier hein. Nazwa mbongo mpo na makambo ya démarche no tout na passeport na yo yo déjà voyage mo mingi passeport ezo déjà ba visa ebele ozamba na problème mingi te mais comme ça totya mpe na yanga te. Yo obosana mosala yango te, est ce que kote balekalekaka na bayebi osusu? Je connais tous les tuyaux. Tokende mais ndima tokende na ensemble parce que ngai makambo église kutu et puis na santa kutu église eza na appel na nga te, c'est comme si nande koforce nga manda babenga na makambo ya business. Ya problème te, soki neti eyeba eye 10 000 $, neti jusqu'au po moto avoyage esengaka combien neti motu moko? Yo kolobaka toujours moko te, lobaka toujours couple parce que tena tuna motu moko mpona yeba ndenge osangisa te. Te, otiaka 3500, hein, 3500, 4000, 5000. Biso mbai ça fait 7000. Eh, mais tiaka 10 000 par po batiaka toujours na makambo ya badémarche, bacarte, kobenga bato wana mosusu, baambassade ebele. Eza problème te. Nga siko so atindi mpo nayebi ke mbongo eza plus que 10 000, so atindi mbongo napesi yo, tosali badémarche yanga na yo, tokei na so poto, so tozwi mbongo mosusu, tofungwisa église na so na poto. Obike na ndimi lelo Nzambe mambo alobaki: celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Po bonheur nde evandaka epa na bino basi. Obi osusi nga na kwiti mbala moko. Nzambe ayebaka bandako. Nazoluka mama na ngai te, mama Abupia. Biso tosomba lopango, mama biso yo. Donc mama Abupia azala susu wana te? Azala susu wana te. Wana mama na bino? Ah, yo. Tokena, tokena bino bokoma. Tosombi ndako déjà ya 3 mois. Ça fait 3 mois osombi lupango? Mais ngai mwana mama Abupia. Adresse nde toza nango, asa elongo akoma va na pêche Peter, pesa adresse. Na pêcheur, Kingabwa pêcheur. Akingabwa pêcheur. Donc mama na ngai Abupia ateki lupango, nga mwana ne Sami Mokili oyo nazalaka na Paris nayebi te. Donc bino osali combien de mois déjà? 3 mois. Oh mama, sila atiki bongo mama teka lupango, baleki na batiki mama teka lupango, nini ezangaki? Bon, ça va, y a pas de problème. Kingabwa pêcheur, hein? Ça va. Esenginga, esenginga, oye kokomo papa. Nakotika yoka message oyo ngani Judith moto atindaki message yango. Bon, message mpo apesanga na lopango te, apesanga message yango parce que soki ayo ti. Omoni makambo nyonso te ezala mokili kaka bongo laka. Omona mokili ezala kaka bongo, période mosusu omona kaka pu makambo ye mbala moko ye, mais oyebi oyo Nzambe abombeli na nsima te. Ozo comprendre, quelque part le malheur est bon. Yo nazo koinforme yo lisusu ke nde eza boye, mwana akufaki. Mona? Mwana oyo bota na Judith. C'est vrai ça? Oui, akweyaki na escalier, hein. Judith akendaka na zemi nanga? Mais zemi wana elongwaki te. Mwana oyo aza na poto ti oyo azalaki na poto aza mwana yo. Mais boinformanga te. Boinformanga te. Boinforme, tokutana wapi? Tomonana yo me papa ndenge azalaka, tomonana na bino wapi? Judith ye mo mpe alingaka kutu te, yebi ka ye mpe abala na ye, alingi mpe kutu te. Mais ntango mwana akufi, parce que fo bafuta ye mbongo ebele, garde fou ezalaki te. Omoni erreur sikoyo, fo bango badédommage Judith. Bon, mobali na ye wana oyo bazalaka nde na ndako wana akendaki mpo ameka, batali makila ye te. Bazosenga sikoyo le vrai père na ye, vrai père ya mwana wana akende poto. Kasi ngati yango naye koinforme yo. Omoni tala kaka nde bobotana ye donc moto mosusu akoki kosala yango aza te. Omoni yango fo kaka yo nde okende. Comprendre? Atindaki fo yoke poto. Na poto. Oui. Eza komona preuve atindaki mbongo. Nasombi lokola yo lava yo liaka mbongo pamba pamba yango abaki te nasombeli yo telefone ocomprendre nazwi numero na yo 42 43 46 napesi Judith ya kobenga yo soki oza besoin numero na yo osenka Judith ye moko daye moko akobenga apesi yo numero apesi yo numero ça va akopesa yo atindi mbongo yango 300 dollars faut tobimisa nini passeport te tokende ngai na yo faut tobimisa passeport tobimisa passeport visa kutu ezozela oyo ya kozela nde oza wana visa kutu ezela oyo ya kozela ndenge oza wana problème ya visa te mosusu nka passeport botolo visa donc vert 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 ozokende parce que bazo déclarer yo déjà ça va ok lobi oyo olandi nga na ndako tokenga no badémarche mwana mpe mbongo eza te lokola nakendaki kosomba telefone ndenge mbongo ye retard tika ata soki esa ba 17 heures lobi na 10 heures oza na ndako tokende nga na affaire étrangère tobimisa passeport wana totia na 7 heures te e nyonso oyo ye yaka kaka lava yo yo yaka lamusaka na pongi ok nayebi nini nakosala na bana wana te nazokoka ata kolala te naliaka yo mpo ozoya te susi nyonso ekoteli nga na nzoto bana ndako baza na patience te mama rupia oyebi baservice oyo nga nasalaka ko lelo natya vi na nga na risque parce que yo oza oza veuve ozoyeba yango epuis babike bible ebike nzambe aza mari de veuve nga naza sikoyo neti mbanda nzambe na ndima bariske nazala mbanda nzambe eza eloko ya maseki te natya vi na nga danger mpona famille na yo bana nanga mpona moke boye te donc ti soki lunette na nga na ebuki bazwaki yango bakanga yango ndenge wana nga namonaka te natanga su bible te mpo lunette nazwa mpona makomi Alia nayebaki mwa biloko olia papa. Mimi nafungola na 18 heures. Kasi yango nayaki na kolia te. Mosala koya na balutu ya papa. Lutu mpo na nini? Yo obengaka nga bebe. Bongo bebe asalaka lutu? To balesa bebe nde kolesa? Ah bebe na nga yo mpe monoko eleka yo chéri na nga. Zala suka maboko mosala na kolesa. Ça mon ok hein. Mais dans tout ça, kende moto apaye prix hein. Oyo eza Eucharistie. Nsima elambo epali elambo na ye. Maman oyo nakebaka toujours toujours il faut toujours mettre des. Il faut toujours Bébé. Chérie. olinga na leso sokolaka maboko tolia te yo nganga nabondela yo nabondela yo chéri nanga bon appétit mon bébé bon appétit besapesaka mbongo mpe te mbongo nini mikolo naza na mbongo wapi chéri nanga Eh, ali asambeli te. Mais tout est sanctifié chez nous. Ma, ma, ma. Longwa. Yo. Ah, biloko yango mpe pilipili eh? Obi jeune, jeune soki ofungoli ebonga nango na otia moto. Nabosanaki te. Osala erreur na mbeto. Bonsoir Gabi. Ela mai pardon mai. Osaka nanga. Osaka nanga. Nanga osaka na mai. Osaka na mai. Hein? Osaka na mai. Yo boza obe oza en chaîne. Hein? To bengo tout à l'heure là. Na so ya kola biloko na kan na kan ngelo ngombe. Eloni na malongo eza oyo eleki oyo alambi. Eloni eza awa. Mama, malembe te. Mosala Nzambe Maman, s'il awuti vous ma plaît, jeune s'il vous plaît, maman, na s'il vous baprière na plaît, ye. c'est respecté. Hein, ma coco, c'est respecté. Hein? Aza veuve te, aza veuve. Veuve nani? Veuve nani? Veuve nani? Abwaka ngo kuna. Veuve ni? Veuve, veuve na kogifle yo. Veuve ni? Nake veuve na mama koko. Ni mama koko boy. Wana soni te, hein? Na sina ko makambo na bino banda kala. Pona nalobaka te. Pona nalobaka te. Eh? Bon, c'est respecté, te. C'est respecté. Toi, tu as coco boy. Quand tu vas ba jeune fille. Alingaki nga na bokoko na ngai. Na bokoko non. Eh. Oya koso numéro moko mo okamwa. Na koso ni grand numéro a okamwa. Pako. Pako. Oya bela, na bela bato. Na belela. Oya belela. Pako toma likolo. Toma likolo, toma likolo, toma likolo. Pako. Ekomi boye. Oh nini? Mama. Ekomi boye. Oya wa ba Hein? Etikali moko. Pako. Pako. Wapi mibale? Mawa na yo mama. Desa Mawa wa. na yo. Ah, mama. Mama mpo nini kokisa bato soni boye mama na ngai. Makambo koloba eza ebele ya sami eza ebele tokoki konyokama jamais boye soki ya secteur ya poto soki saint paco aza mwa nzoto moke mwa molai biloko ye azolia soki mwana mobali wana kokoya monene ata tipi akokoleka na nzela wana te makemba nde makemba riparfume mpe aza exigent mama koma professionnel kuna na kati eglise ya tala ndenge likolo eza bo tokende wapi tokende bana na kati babisha garage kuna alors bare biso atie kuna bamécanicien kuna mpo azwaka mwa quelque chose mama de escalier touti likolo ntina se boye Eh, Sami, ndako humidité donc tozolala bamai donc condition tovivre nango ezalaka te. Ata Oloba. moko. Mama il faut toloba hein, quand même elingi eleka. Tombola patron. Tala neti oyo oyo babisi ekoma olala na lopango babisi kuna babisi nyonso wana mama tozali na ndako ya bien ta condition to tokoma ovivre nango awa. matisaka mpe eloko yango te. Ah. Makambo kutu oyo maso akufaka ezalaki nango greco okosaka ndakufaka wa Yo otangaka. Otangaka bino mibale oza kokota ye. Nga natangaka te, totangaka te. Ekole bakangaka botika bamakelele wana mama sila na anse botika babilobaloba wana mpo bino nyonso mutu malamu aza te yo olobaki na ngai ke otangaka na otinda mbongo mama alobaki totangaka te po tozozela poto bapoto ngai bozako bino ozalaki chef ya bachinois soko bajaponais lelo okomi nini Babengana ye kuna. ozongi tout droit te Tokola. Hein? Babengana. Tika ngai Donc- olobaka nde bolingi Ça va. bozobosana azali mosali ya nzambe tobosana te hein. mosala nzambe wapi et puis la bénédiction oyo sami azozwala poto c'est grâce na ye botia kombo na te na makambo na bino wana ayibi nga basapatu na nga Oyaka ye koyiba na ndako na yo, na ndako na yo. Awa na ndako na Nyanga kaka yo moto ozokende kokabaka babilamba nyonso epa bakamana na yo mosala nzambe nini ayelaka makambo ya biloko Eh, boyoka ngai. ya tamson te lelo soso batia mwamba riparfume makemba botika basinema bino nyonso misato boyoka nga bien kotelema na nga awa nga na bino inde inde ti epai ya apotre yango fo namona ye deuxièmement nakomona ye deuxièmement tozokamata na nga na bino nalakisa bino surprise bino kasi voyage ya liboso nayaki awa ntina akendaki makambo tu bozosala oyo nayebaki yango te nayebi nyonso ntango nazotinda yo mama na nga mbongo nazotinda mpe bokilo na nga mbongo bokilo na nga natindi mbongo asombela nga lupango nakomema bino bomona ndako azotongela ngai bomona vomi na se na se confie na bato mosusu ke bato ya famille na ngai olingi oloba nga sikoyo olongoli nga mama na yo Matisa Nga na- nga Matisa nafandisaki yo Mukongo. nef mwana limumu pamba nazolakisa bino surprise sikoyo bokende omona chantier na ngai bazotongela ngai na mbongo natindi mpa bokilo na ngai bokilo bokilo mutu mosusu mama aboteli nga mwasi atongeli nga ndako Sami. mais yo mama na nga mbongo nazotinda ozolia lupango bosomi bagarage bokosi bagarage babilanga nayebi te ngai sami nalobi e yo sikoyo ozwi ye nde aremplace ngai ye moto akomi tata na yo na mama na yo ye wana babokilo na yo merci papa na minute oyo mama to olobi ndenge nini ngai nabanga soki ndoki te nakobanga mpo ya nini bokilo na ngai na minute oyo na makambo ya mbongo aleki yo na valeur Ah, likambo te papa sikoyo mpenza mama bokondane edadi na nini me boyeba soki nazongi poto ezala sila ezala yo anse ezala mama mpo moto azwa so ata 10 franc na ngai soki oza na besoin eloko chaque mois na ndofuta mbongo a partir ya poto na baagence oyo esalami bayeli bino carton thomson chaque mois na bando ntina bino biloko mbongo lisusu te okezala ko ata 10 dollars 100 dollars bando ya te nakei na baagence oyo esalami ebele ebele na poto wana nasombisaki ya loso boni maladi na nga ya maladi tu kisi basomba partir ya kuna baye batikeli bino Ah, lokola lomo médical kuna bakisi nyonso baexamen nyonso bandosala kaka na mbongo oyo yo kotinda kuna na poto euti poto eye na lobo médical bongo kolongwa na nga awa kokóma kuna chance oyebi quand même na lobo médical kuna soki opesi mbongo ofuti nyonso yango ozalaka na limete ata ozalaka na kintuka ata ozalaka na kinkole ata ozalaka na bakongo baza na transport na bango babanda kozwa yo baye basoigne yo papa eh, bongo nakomi ata koka na nzela na koko futa te boni boye kasi vanda na mbongo na yo nazanga ata eloko ata safa. Ya kosomba mwa nguba na nzela boni boni papa. Soli mabe vraiment. Ezalaka te. Eh. Nini ezalaka te? Soli mabe. Oyo ngai nasali su mama na yo te. Te, nini ezalaka te? Ozoloba eloko te. Babokilo na yo bakomi bamama na ye bapara na ye. Non. Mama tika no kaka. Sila, yo- Osoli mabe ya sa. Sikoyo ozoloba nini? Hein? Yo bene eza professionnel. Yo bene eza professionnel te. Na boye lupango professionnel, ndaka ba professionnel boye. Nazoboya nde eh, po obandi. Ya kasi ozotonga te epa babokilo na yo Naboya nde oyo po kotonga te. shit. Nani ngasa shit? Na o o o. Nani ngasa shit? Olingo koma Na loko. sikoyo na nzoto. Nani akoma lokonga? Mais nasomi chantier na kati, bo changer, bolandaka na ozala libala. Boye boye, oyo akoya te. Bon. Mama, ata olanda ngai. Mais tolata nini? Te professionnel kende. ozoloba nga bilamba eza te natina bilamba te mama natina bilamba te soki boza na bilamba kolata te kaka nde boza bongo bolanda ngai natemi na libanda je compte jusqu'à 10 tolobaka soki osokomi loko. wakolanda ngai te bokomona Soki osokomi loko yango wana okoma oloba ndenge wana kende kaka kende. Okende kaka te. Tu vas ajouter un peu du sel ici, hein Oui. Tu as exagéré, mais c'est quoi oyo bali kuna problème ti ata azo explike yo eza mama na nga aza mwana mwasi likambo fo oyokaka nga mama Ozo expliquer nani problème ya Judith esali nini Hein? bozo comprendre réalité eza na kati te tolobi eza likambo ya mbongo ifu famille eza lokwa eya ja masasa aza kuna na mwasi na ye mama jaki masasa bazolandela yango yo olingi kaka makambo ya mwa mbala na solo oza na intérêt kuna yo otala intérêt ndeko na yo te après tout c'est ta sœur c'est quoi ça Maman, Maman, Pourquoi vous disputez à propos de jeudi Mais c'est ta grande sœur qui ne veut pas comprendre. Elle veut qu'on envoie ces fous, foutus de voyous là-bas pour aller récupérer l'argent de ta sœur. Mais c'est quoi ça, maman tu vois l'autre soir quand j'étais avec papa là à la terrasse. Ta sœur veut seulement qu'on donne l'argent à Lavala, un petit voyou qui ne fait rien de. C'est quoi ça aza voyou mais ye nde moto soki ye aza te mbongo ekobima te eloko olakisaka mosapi na camarade na yo olakisa nani mosapi comme a dit boli kocomprendre bato te tali bino nakocomprendre te eloko mpe ocomprendre eza te Problème eza te tout à l'heure mwana nga moko nauti kosola cucu lwambo na paris aexplike nga abinanga tala bozosala erreur so botindi lava awa te mbongo ekobima te boyede judith lava aya awa C'est quoi ça mwana na nga moko pasi omona azomona gabriel azomona Problème eza nini? alobi kaka o ndo tozwa nani nani coopérant totinda ye kuna kende kozwa mbongo na compte ya jili likambo lava wana soki coopérant akozwa mbongo ya mwana na ngai te boni boye ko malamu kutu lava nani ye jili tandima ta kozonga na papa ya keti oyo nga nazoyebisa biso bozocomprendre te Sois calme. allo Oui. Maman. Eh, eh, Judith, eh, voilà. Mama. Otelemi makambo ya lava yango mama. Oyebi te awa naza dérange na makambo wana moi nazwa mbongo eza. Me papa boye nde nini mama soki papa ozoboya esi na bala na ngai papa ayebi ke na bala mama. Bongo zuwa nini azosala lava ifo akoma aza mwana na ye quand même. Mama so lava akomi ate ngai nakozwa mbongo te mbongo ekobima mpe te mama. Mpo na nini ata mobali oyo bozali na ndako ngai nalingi nde ye azwa mpo tokoki kozwa ata mbongo yango mama eske bozoyeba bozoyeba mama mwana akufi aza mwana lava mama naboti ye na lava mama ata bino moko basala ye teste awa ya adn mama bamoni ke makila wana eza makila papa wana te eza makila papa mwa ye mbongo ebima eza te mama mwana na ye mwana na ye baprocédure eza bino bozoyeba yango mama bozotianga wapi mbongo eza ebele mobali oyo aza moye ekosimba esimba te mama ah. nalobi bamama lekino baza kuna Passe-moi le téléphone. Passe-moi ce téléphone. zela na noko no jalema alandela makambo wana mama jacquilema pardon yo mokota na kati te nalingi biloko wana te Judith. Passe-moi le téléphone. Eh, papa zwa papa na yo zwa papa na yo Nalobi, hein. basi bayokanaki na Eh, Écoutez-moi d'abord. Écoutez. Judith. Judith. Nakobamba téléphone on a se, hein. Nakobamba téléphone on a se. Nalobi na oboyi. Naboyi voyou wana ya coopéra. C'est lava aya na poto. Pas question je na biso yo. Akoya te. C'est moi le responsable numéro 1 ici. Na kati ya ndako oyo. Ngai na décidé. Pour la première mbongo sikoyo bose tracasser bokoma maboma awa mpo na mbongo wana bakabata lava akende na poto. Mpo na nini? Ndenge mwana alobi mpe. Aloba nini? Alobi malamu ko papa na ngai quand même ata akende ka lokola babotani mwana nga kutu kutu na raisonne mpe su sikoyo soki moye ezali aboya na ka oyo aza na poto comme ça totindele kopera na ye bavanda pembeni mpo mbongo wana ezonga kaka ye aza mpona judith aosa mpona bongo te eza mpona intérêt ya judith na lava donc baza na besoin ya papa na mwana propre azala kuna bazonga kaka mpo mbongo eza mpona kozonga Gabriel, yo moto otyaka Gabriel, ou bien c'est moi ou bien c'est toi. Regarde ata quoi. Problème ezali wana, si problème ya mbongo wana ezali, ekoya ata combien nga aza na besoin na ngo yaka awa nalobi na nalobi mbongo wana azwa yango atinda awa comme ça lava azwa mbongo ne soki c'est coopérant azwa ndako et puis akozwa mpe kende kuna naza na boyi asa atindaki mbongo ya passeport banda lobi eza wapi eza eza Bon, atindi 300 dollars 100 dollars sombe telefone desa po tobimisa passeport ya nani passeport ya nani passeport ya nani passeport ya nani nalobi ya lava naza na besoin te nalingi namona bino te moko abimisa makolo no te ayeluka kopera mbongo tokozwa te yo oza na besoin mbongo wana wana besoin mbongo etali nga yo ozoba nini gabriel nakoboma nakoboma yo Papa bozwa mbongo oyo eza juste mpona babesoin na bino. Lava nini boye? Mamba. Lava. Ya nini mbongo yozwi wapi? Napesi ngamu napesi bino. Eh. Bozwa mbongo te. Toyeba ata ntina tozwi mbongo oyo lava ozwi mbongo ebele boye wapi mama? Nakanisi ntango bayaka kobeta nga awa yo nde oyebi yango bien. Ntango bavokulaka biso nabengaka dadi kitambala seri wana na putuke ngai awa bavokulinga mais papa wana eza makambo ya kala esi eleka nango soki esali nini kasi ye azalaka na putu nayebisaka yo lisolo yango ya luba alors eza boye mwana mwasi ndenge akendaka na zemi wana na kati ya balongolaka yango nzoka papa na bango na décision wana ndenge babetaka biso atinda mwana mwasi na poto akenda poto akomi na poto abali aboti mpe mwana mwana wanga wana bazali na poto akenda kala akoma kosala yango atindeli biso mbongo mwana 3 ans osala ndeni ah 3 ans voilà alors sikoyo mwana wana tozoba bwa ntuka papa eza likambo mpasi me fo bokanga motema mwana auti okwea na etage mwana yango akweyaki na etage akufi alors nde à partir ya poto kuna fallait ba dédommager ba dédommager bafuta mbongo ndenge mwana akwei na immeuble wana na immeuble wana garde fou ezalaki te ya bomoni mwa nda mbongo batindaki nasala nasala ba démarche et puis na portable oyo naza ngo en contact na bango bato ya poto ça va toujours mbongo boye te ye garde fou akende kotindika mwana kokunanga mpo na nini fula ye wana ezala bongo donc papa omoni nde baza baimmeuble yaka na poto wana non batiaka bibende moko wana mpona mpona sécurité sikoyo peut-être batiaki yango te bagarde fou donc partout partout makaya yo ata nga moto nayebi te mobali akufa position eza ndenge position eza fonga nakende po neza visa eza déjà na pokwa lelo nazokende paris lelo lelo oyo tika makambo wana yawa papa nga nayebi poto bien ya na nsima nani oza kokende poto papa nga nayebi poto très bien papa mbongo ekobima ebele botika nga nalanda démarche wana oyo mpena ekenda moto bodila bodila azongaka te balobaki kaka tata ya mwana nde moto akende kozwa mbongo yo me moto ayebi potu yeyo akenda liboso koyita yaya kokuwa na kiso oyo akenda liboso nde ye aza mayele oyebi lingo bitsapala mobali yo nde oyebi te makambo ya mobali akufa te makambo ya mbongo ngala mobali yo tozalaki basemeki tozalaki na nalobi ye papa bozoswana nini yango nalobi yoka makaya nga namoni okoma otyanga miso lava nakoma kobanga ya dadi akenda ata ba résultat awa yo ozokende lava kobosana biso te oyebi situation nini yo otiki biso na kati ya lopango oyo ozomaka nde tozola nde tozovivre lava le ozoloba mabe aloba mabe aloba malamu kaka be ndenge moko okende oya oya maboko oya na nini Oui, bien que tu en as veillé, l'autre, tu en as veillé, il faut modérer. Mais puis, tu sais, vous avez ah, Apôtre Saint Paco, problème en Mkezali, yo moka faut régler. En tout cas. Bonsoir, papa. Ouais. Zako, vanda, vanda, tovanda. Ça va, ma sœur Gabriel. Tokangi miso tobondeli. Topambolo Nzambe. Pesa kimia Nzambe na mitema oyo ebunkami. Tokumisi yo. Pambolo Nzambe. Lelo eloko moko te kosalama, nyonso ekei malamu, ozali Nzambe. Kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Bon, apôtre. Ça fait longtemps, hein? En tout cas, tomoni mwa kala mpenza banda baservice esalamaka mbala liboso. Nauti mpe na mobembo moko na convention awa na Gabon. Babengaki mpo na kosala mpenza seminaire monene kuna, melekaki malamu mingi mama. Kata papa. Kata na na besoin makambo wana te. Nalobi ya papa. Soki moto atali yo na linete wana bakoloba mpenza oyo mpenza mwana Nzambe. Et puis ozwi kombo ya monene omibambi Saint Paco. Te, aza apôtre. Kambo na yo. Monsieur, monsieur, tu es pasteur depuis quand? Je ne suis pas pasteur, je suis apôtre. Tu es apôtre, ça fait combien de temps? Depuis ma naissance. Ce qui est important pour moi, remettez le passeport de ma fille et l'argent. Papa ye. Apesa ne mbongo. Apesa mbongo na passeport. Ce qui est important. Yo na yo boza ya na ndako na nga bozo ya kolia ti. S'il vous plaît maman. Hein? Zolanga na ba zolanga huile, huile d'olive. Huile ya nini papa? Huile ya nini? Olingo sala huile wana nini? Huile wana ya nini? Oyokana na touche pas un de Dieu, s'il vous plaît. Ouais nani? S'il vous plaît, on peut pas toucher un oint de Dieu. Nani oint de Dieu? Ba pe na besoin na toi na besoin ya ye. Papa soki biloko mwana ngai ebimi te. Bozalaka pe quand même reconnaissant parce que ba service oyo nga na renda bino na famille ezala voyage ya mwana na bino Judith, ezala makambo ya voyage oyo ya Gabriel, nazomona nazomona pasi butu moi na mabongo mabolongo nango ezofukama et puis ba service nasala na bandako na bino mama. Soki lelo bosali bo bofuti nga na monnaie de singe, ce n'est pas un problème, eza mosala tomesana yango wana. Mais en tout cas na nyonso wana nasengi no kaka merci. Nalobi na yo kobala nga lelo. Tango bandaki kozwa Gabriel, namoni Gabriel nzoto na ye eza mike ya ngai nde lelo yo okomona ngai. Nazobisa yo yo otelemi ngai natelemi ko papa. Ovandi ngai navandi. Tia ebele yango ya mbongo 5000 dollars. 5000 dollars na passeport. Papa yo ozobala ngai lelo. Mbongo wana eza Okobala ngai. eza wapi? Mama. Ah, soit bref, eza wapi? Mbongo na passeport. Passeport na oui. Ekotaki na ambassade. Ekotaki na ambassade. Visa na ye. Ekotaki na ambassade. Boye boza po kola na yango. Wapi mbongo? Ebele 5000 dollars. Wapi mbongo kasi? Gabriel. Mais lelo voyage eza eza wapi mbongo? Mbongo ndambo ekoti na ba démarche et puis nayebi nyonso tout oyo Gabriel namoni sikoyo olingo déstabiliser ministère na nga. Ce n'est pas un problème, yebaki na mesana ba combat. Je suis ami de combat et de victoire. Etali ngai te. Mbongo mwana na ngai. Bon, monsieur, topesi yo lokobi parce que oza na ambassade, topesi yo 48 heures. Soki mbongo wana na passeport emonani te, en tout cas apôtre soki apôtre ya wapi, yeba nazokangisa yo. Maloba na nga suka yango wana. Maman, Gabriel, chérie viens. Bana bazokisa nga soni boye. On y va, tokende. Nga na biso ba parents na nga soni. Nano ake te. Hein? Eza mawa te, c'est-à-dire mwana lingi tukulu ye nzisi ndenge naza boye oyo naza komona mais eza mabongisi ya Nzambe. Emono makaya mayuma nakoma kuvuata baza nkosi ah, la voix c'est c'est la vie ngai naza na souci te nabuta na ngai. Papa na ngai naloba kaka mpona lokola ngai nazokende ngai oyebi ke moto akolanda makambo eza te mais ba misala mosusu bazo bosala kuna na kati ya lupango nasi nayebisaki ya dadi deja mpo oyebi ka makambo ya dadi ndenge ezalaka lupango biso tosombaki wana olava atinda mbongo tosombaki bato wana baza deja na préavis na bango etika nango deux mois kaka ya pampa mpo balongwa kuna yango wana biloko nyonso ya ndako nasombaki lobi bakiti banini biloko nyonso nakende kobombisa mpo awa talaka ndako yango nde eza moke moya tobomba awa eza te Kutu love alobaki na nga avant na, na voyager natika kozwa bino hotel bovanda na hotel nga nde naboyi na nga nabika wana eza kobebisa ba mbongo bakangaka motema deux mois bato wana so babimi ya dadi akei kaka kopola couleur hein abongisa ba ciment mike mike mpo namonani na salon ba place moko eza ya kobukana abongisi kaka na salon apokoli couleur boke na bino kokota hein mama amba mpo to toyebi totya su biloko awa yo moko omoni ndako ndenge etangaka ndenge eza boye biloko ekoka kovanda na kati awa te Hein papa oyoki ti otya susi te papa ngai naza mwana na yo nakei talaka yo mo moyika bapasi tovanda na bango nango mbula na mbula eloko nayoka susi kaka na miti oyo mpo mama na ngai aza te. Leya. Mama aza te, ngai naza mama te. je suis Okoloba lokola ngai éparpillé. naza mama te, soki mpe ndenge nini. Te mama mba eza mpona bongo te, nasi nde nalobi ocomprendre quand même place naza. Comme ça ntango okokóma na putu wana, ma ngai nalingi te mibali ya pambapamba. Luka kaka olingi ozwa premier ministre ya bango kuna ya Congo na bango ya poto, ou bien président de république na bango Joseph Kabila ya bango kuna ya poto. Papa, oyo okamisanga, est ce que mwasi moto alukaka mobali, bien mobali moto aoya vers nga? So mobali aye, soki aza ministre, soki aza nani, oyo nyonso akoya, problème eza te. Mais aza mobali oyo asambela, mpo nga asambelaka na ngai, ngai naoke mpona kosala baaventure te. Ngai naza koregretter na mama Amba, okoki kokenda bongo te. Papa, ngai nake nanu zando, nasomba babiloko wana, temps vraiment eza mingi te. Ça va, kopusana na Soki dadi abenga nga. Se omoni mama Amba, yo ozali mwasi ya semeki na ngai Lowi akufa. Ozali ndeko na ngai te, ozali mpe ndeko ya Topi te, mais c'est-à-dire eloko nalingi naloba, mamba, ozali mwana ngo ake mosika, ozali mpe ndeko na ya Topi te. C'est-à-dire soki natali mpenza na beauté, donc Topi azalaki na eloko te. Yo omoni, tala mwana. Oui, entrez. Ah, Aboupia. Bon. Mama, bon. Ça va? Ah, oh, monsieur, ça va? C'est l'hippopotame, vraiment, quand même. Osanza etamboli. Soyez les bienvenus. Oyo Ya nani? movanda. Oyo, eh? Makaya japonais te? Ah, japonais. Oh, japonais oyo atamboli malamu. Je suis éparpillé quand même, moi. Asi aza na ye mwa kala. Eh, boni bino nzela? Toza mwa malamu papa, toza mwa malamu. Boni bavoyage yango? Makambo nyonso eza pa ya mama. Eh, Leya azalaki awa, avandi awa, akei kosomba mpondu na mbisi ya kokauka, mpo balobi kuna na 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 Putu, poto, ah, ezalaka bato ya cher poto mingi. balukaka mingi biloko oyo eza tekamaka awa na Kisasa. Ah. Bamemele bango kuna. Akei koluka badongodongo, mabele oyo toliaka, basi aze mibaliaka yango wana. Atikaki maloba, alobi lokola voyage na bango ezala lobi na ntongo. Akende lobi. Eh, yo lobi folala, oyoki? Eh, lelo olali awa, lobi bokenda. Bilamba eza te pa. Oh, yaka okozwa ta oyo kokoka yo. Ah, oyo ebimelanga Kenzo te. Elamba Kenzo, nyonso oyo. Makali, Nga na elamba mesana nyonso eza bilamba kaka. kombo te pa. Bon, okozwa bilamba mosusu eza walava atindaki babilamba awa. Lava. Ya malamu. Dolce Gabbana. Oyebi. Opesi ye bilamba na ye, koyi batindelaki ye. Eh, yango Leya atie koli yango wa. Tala. Batindeli nga koli. Eh, te, ya mama. Ya Bilamba mama ya na mama. yo oza kokende kokenda. te. Yo moto ozokende. Sasa avandaki nango ntango tokosola, na azalaki na sasa na maboko Ah, ya oyo motane na oyo bakotiela mfumbwa na bapondu. Mama Lava bien akangi. Oyebi bato ya bandako Ah, kopesa Lava voilà. biloko yango wana araisonne. Voilà. Mama. Eh, bana na yo moko te. Mama, nalingi Mama. Tala, eh, toyokana nani. Dolce Gabbana yango, Dolce Gabbana, Dolce Gabbana. Mama. Swa swa azwaka mingi. Oyo eza moke, eloko mwana na yo asala, mama. Ata Lava kaka oyo. Ata soki Lava akosala biloko oyo kaka mpo azongisa bolamu oyo asala na mama na ye na Kisasa, oyo mona moto akundeli oyo ebembe. Mama, tomona bibembe epoli boye, moto akokunda aza te. Nakoloba boye mpo ayeba bolamu oyo mwana na ye alakisi epai na Akunda biso. mama na ye. Wana aza mama na ye mo moto akunda. Mutu esengeli na Lava abenga nde yo. Akokenda, akokenda na ye na banani, eh? Ngai mama, mamamba, ngai nde nakopesa yo merci. Atuku olakisi papa kulutu ya solo na nyonso. Merci mpenza. Moto lokola Lava akanisa ndeko na ye, alobi te Sami kutu mwana na ngai abengisaki bango noki te, kaka promesse, nazobenga, nazobenga, mais Lava ake kala mingi te, ye wana. Oyo ya mwasi nani, Sila, ye mpe akokenda. Bana basi baza kosala makambo na Putu. Señorita. Eh, mama, mama. Eh, mama. Levántate, señorita. Oh, te quiero, señorita. Oh, oh, todas la gente venga a bailar salsa congolesa.